Hello everyone, welcome back to my channel Cooking with Emma. Today we are going to cook a Spanish omelette. Lelo tokosala omelette na biso ba Spanish. Toza na maki na biso za 5 ezo dépendre ndenge olingi quantité na ezala. Toza na pomme de terre, toza na litungulu, toza na ham, toza na cheese, toza na butter, toza na mungu na biso, toza na bezo, eza feuille, toza na huile na biso. Donc I'll get back to you soon. Voilà, arbre monde patate na biso elembi, donc eza facile pour elemba boye foki ko balulango ko finango pour ezala makasi te ntango akolia, donc à suivre. Now my food is ready. Merci na banyoso bolandinga pe na obolandakanga de près de loin, nzamba lola apambola bino. Bye bye.